Mbote bandeko balandi ya Kras Ngalo Television na mokuse GN Television. Vous abonnez massivement, vous abonnez na chaîne na bino ekopesa bino information ya malamu. Oye ezali espace na bino espace voice a esika bokozwa ba information ya RDC, ba information ya monde entier. Bokozwa yango na espace voice na kati ya GN Television. Toke na lombango kuna na palais du peuple esika wapi procureur général ya sika apreté serment na ye na ministre ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi bolanda komater pe pilule. Au palais du peuple, Wapiepaï, procureur général près la cour constitutionnelle Yasika, à la Pindaï, au salle de l'école, on a beaucoup si beaucoup le conduit. Combo yaye, Mukolo, Kokesha, Jean-Paul. À la Pindaï, au Bosso, Banco, Mounen, et à l'école, Félix Antoine Tshisekedi, Chilombo, Pebaï, Parlement, Baye Basangana, Kiolikita. Enge Benen, Namokanda, Banco, Mounen, et à l'école, Yamiazoumi, Nalibwa, Sanzaï, Balé, Mobutu, Zali, Wapiepaï, Aponaki, Bazouzi, Motoba, Semitano bala pakindai. Bwelo bibuku likonzi, procureur général près la cour constitutionnelle, et sengeli ala pandai oboso bankumu monene wa ekolo, pe chambre ibale ya parlement. Ba i parlement bakenda kaloi, pe ebikeli ya ekolo mikolo miye, pwe abokono ba COVID-19 e bongwanaki. Kasi manso mabongisa makile loloye, pe mululu mwe mosalemi oboso bankumu monene wa ekolo. Procureur général près la cour constitutionnelle azali nani. Mukolo kokesha Jean-Paul, abotama omia mwambe, sanze ya sambo, mobu mwankoto mokon kama libwa na ntuku motoba na chikapa wetuka ya Kasai Central mabelema dibaya abotami na tata malu Leonard pe mbombo wa mulamba Philippe azoma polomo maike na droit public oetelo ya inikin master doctorant na droit public na etelo ya Afrika ya ngele Boze Kolobabiso azali chef de travaux na université ya Kinshasa Jean-Paul Mukolo Kokesha alapindai po ya kotosa buku likonzi ya ekolo Congo démocratique.